Déjà en direct sur Facebook. Nzambe apambola yo toza na ngambo mosusu. Bible na biso ete sika bato mibale to misato basangani Nzambe na bango elongo. Que Dios te bendiga, hermano, hermana. Estamos ya en directo de Facebook. Hoy es el jueves, el día de estudio. Y te invito a orar conmigo. Padre amado, gracias. Gracias por tu presencia. Una vez más, un día, un jueves, que hemos pactado a estar aquí para estudio bíblico. Bendice el que está preparado para escuchar esa palabra, prepara su corazón, que sea como una buena tierra que recibió una semilla y produjo 1000 y 1000. Y el que está distraído, toca su corazón. Sea tú, Padre, que dirigirá ese estudio de inicio hasta el fin. Todo lo que es del otro es de Satanás, lo arrumo y le tiro fuera en nombre de Jesús. Espíritu Santo, gracias por ese momento. Y como una sola persona, todos digamos, gracias Señor Jesús. Bien, amén. Estamos dentro de nuestro estudio bíblico que hemos intitulado ¿Está preparada para entrar con Jesús en la boda? Quizá hablamos de las bodas, pero yo estoy diciendo a la boda, en tu boda con Cristo. Cada uno debe entrar con Cristo en la boda, en su boda. Y Mateo 25 de 1 a 13, donde hemos sacado ese tema. Y desde primero jueves hemos hablado de orientalismo, que habla de Oriente, que nos da símbolo de Oriente. Y hemos hablado del Evangelio. Y el jueves, otro jueves hemos hablado del avivamiento, que lo hemos hablado 2 jueves. Y el jueves pasado que hemos hablado de la puerta cerrada. Y hoy intentaremos hablar el último punto que nos queda, que es la puerta no se cerrará antes que entre si es preparada. La puerta no se cerrará antes que entre si es preparada. Bien, desde Mateo capítulo 25, versículo 10 a 13, para intentar terminar este tema. Que Dios te bendiga, hermano en Cristo. Como te he dicho, el jueves pasado hemos culminado el punto que era la puerta cerrada, donde hemos hablado realmente que esa puerta que nadie podría abrir, ahí nos separa con la gente que tiene alegría y está en luz, y con la gente que está en tiniebla, que está llorando. Entre los dos hay un muro que se llama el muro de separación. He dado el ejemplo de Éxodo capítulo 14, cuando Israel caminaba hasta su felicidad y Faraón con sus ejércitos siguió a ese pueblo, y la palabra dice, el ángel del Señor, Éxodo capítulo 14, 19 a 20, el ángel que guiaba a ese pueblo dio vuelta atrás para hacer el muro, a separar los que estaban en la luz de Israel y los que estaban en tiniebla, los egipcios. Así la separación. Y te he dicho que esa puerta separa a los que están llorando y los que estarán en alegría. Pero, hermano en Cristo, hoy yo quiero tocar ese último punto diciéndote, la puerta no se cerrará antes que entre si es preparada. Es el motivo, estamos hablando de la preparación de la novia. La puerta no se cerrará antes que entre si es preparada. Hermano en Cristo, es importante, cuando la trompeta tocará,
la iglesia subirá. Y Juan vio una puerta en el cielo, habla de Apocalipsis capítulo 4, versículo 1. Él vio una puerta y cuando vio esa puerta, oyó la voz que decía, suba acá. Y él subió. Como sabemos, el Apocalipsis se divide en tres. Las cosas que tú has visto, las cosas que tú verás y las cosas que debe ver. Que es el último momento que él subió para ver realmente esas cosas. Así termina la historia de la iglesia. La iglesia terminará y la iglesia será arrebatada. Y creemos que todo subiremos. Es el motivo que estamos hablando de la preparación de la novia. Hablar de las 10 vírgenes que tenían sus lámparas, que salieron en su destino, donde venía en religión, paganismo, judaísmo, no sé qué celote, cualquier secta, pero la palabra poderosa le dio la oportunidad para salir. Bien, bien-aimé, lelo, toyo simba point oyo, nakata tem na biso toza nango ke oza ya kobongama po okota na mobali na Yesu na kati ya feti ya libala. Alors, tozo lobela dernier point avant de conclure, lobi ete porte ekokangama te so avant ba oyo nyonso baza ya kobongama bakota pesanga ma bien. Yango moni tozobongisa bato, yango moni tozo préparer. Alors Bible ezoyebisa biso ete Esther bazalaki ebele, bazalaki kobongama nzela moko, me bamosusu préparation baza kosala bango eatiraki roi te. Tuna ndeko no, préparation na yo ekosepelisa roi. Alors yango eza important oyo tozosalela. Nayebi ke tozali lokola nzoto moko, me na kati ya nzoto wana toza biteni. Alors ebongi tozala ya kobongama. Bien, nde totoloba lelo tokolobela porte ekokangama te soki ekokangama te avant bato nyonso babongama bakota. Bien aimé, ntango nyonso mibongisi kaka porte ekokota. Alors yo quiero hablar hoy, la puerta todavía está abierta. La puerta todavía está abierta. Que podemos llamar de otra manera la oportunidad. Di a tu hermano, tenemos la oportunidad. Hermano en Cristo, todavía hay tiempo de prepararnos. Bien, vamos a leer los últimos versículos de Mateo 25, capítulo 25, de versículo 10 hasta 13. Bien, así dice la palabra, Mateo 25, capítulo 10 a 13. Pero mientras ellas iban a comprar, vino el esposo. Mientras los que no estaban preparados, no tenían su aceite de reserva, iba a comprar o iba a buscar, iba a hacer realmente lo que le faltaba, vino el esposo. Y las que estaban preparadas entraron con él a las bodas. Aleluya. Y las que estaban preparadas entraron con él a las bodas. Y se cerró la puerta. Aquí la palabra clave era las que estaban preparadas. El Señor necesita una preparación para su esposo o esposa. Es el motivo. Él nos dijo en Juan 16, es avantajoso que yo me vaya para que el Espíritu Santo venga. Él viene aquí para hacer realmente esa tarea difícil de preparación, de arreglar la novia, de arreglar realmente la esposa. Y cuando Él volverá, será el tiempo exacto para que la puerta se cierre. Es el motivo que te digo esta mañana, la puerta todavía está abierta. Todavía está abierta. Si tú estás preparada, guarda tu preparación. No para ahí, sigue preparándose.
como las mujeres se arreglan cada culto, cada momento de fiesta, pone su ropa de gala y pone su belleza, arregla su cara, arregla todo, y todos nosotros como novias arreglamos siempre cuando queremos ir a un evento, cuando queremos ir en un culto. El culto es como una fiesta por el honor del Señor. Bien aimé, Bible na biso Nzambe ayebisaki Moïse kende koyebisa Pharaon ete abongisa atikali pe otananga eya po ya kosala feti moko pona honneur nanga kati na désert. Es importante. Es el motivo yo te leía Mateo 25 versículo 10 a 13. Y 11 dice: después vinieron también las otras virgen diciendo: Señor, Señor, ábrenos. Estamos leyendo los que estaban preparados entraran directamente, pero los que volvieron atrás para allá a buscar a bautizar su aceite, llegaron tarde. Dí a tu amigo, cuídate de no llegar tarde, porque es el tiempo que el novio todavía no ha venido. Él dice, viene pronto. Tenemos la oportunidad de hacer lo que podemos hacer. Entonces dice, mas él respondiendo dijo, de cierto os digo que no os conozco. Y 13 dice, velad pues, porque no sabemos el día ni la hora en que el Hijo del Hombre ha de venir. Cuando habla de velar, habla de vigilar, habla de no dormir, en el momento que estamos durmiendo. Y acuérdate, nuestra enseñanza nos dice que Jesús fue realmente cuando llegó el momento de 18 horas y volverá cuando amanecerá. Y de aquí a pronto va a amanecer. Pablo nos dice, la noche está muy avanzada. De aquí a poco el día aparecerá. Es importante que dentro de ese momento de oscuridad buscamos realmente prepararnos, pero la llave es mantener nuestra luz encendida. Di a tu hermano, mantenga tu luz encendida. Manténgalo, hermano. Manténgalo, hermana. Bien, te he dicho, la puerta todavía está abierta. La oportunidad. Cuando hablamos de la oportunidad, hermano, en Cristo, hablamos del momento propicio. Un momento realmente propicio para algo. Momento favorable, apropiado, adecuado. Un momento, un tiempo que es propicio, que podemos arreglarnos con calma, y cuando la trompeta tocará, directamente entraremos en la puerta de las bodas o de la fiesta, porque estamos cerca. No volver atrás. Hermano en Cristo, volver atrás puede traer tantas cosas. Viene me kozonga sima ne loko nyonso ememaka mbeba. Bonite poke ne kozonga sima elem suna tango ya bitumba oba yebi bamboka oba ezaki bagere mona bato babimi. Etango bato bakobima tango kozonga sima oyoka ke bake babomi yo be bakangi yo. Alors, eza ba exemple ebele tokoki kopesa yango tozoloba tant eza nanu tobongama tozala distraite yango na bino la oportunidad. La puerta todavía está abierta. En 2 Corintios capítulo 6 versículo 1 a 3. 2 Corintios chapitre 6 verset 1 a 3. Tozoloba la oportunidad. Cuando hablamos de la oportunidad, hablamos de un momento que es propicio, de un momento favorable. La puerta todavía está abierta. Es el momento favorable, apropiado, el tiempo o la hora de aprovechar. Bien, bien, alobi, porte ezananu yako fungwana. Eza tango malamu. Oyo, toler oyo, tokoki ko profiter. Loba, tokoki ko profiter. Nalobi, 2 Corinthiens chapitre 6
Pour nous la opportunité. Verset 1 à 3. 2 Corintios capítulo 6, de 1 à 13. Así Pablo dice a los Corintios, así pues, nosotros como colaboradores suyos, os exhortamos también a que no reciba en vano la gracia de Dios. Aleluya. Bien-aimé Paul a le biboy, biso lokola basali na Nzambe, o basali oyo toza ko collaborer na bino, tozo pesa bino toli boye, ete boyamba ngolu ya Nzambe kaka loko lelo kopamba te pesa ngama bien. Bien-aimé, lelo tozo baka tant grâce. Mais la tant grâce en moto tozo pas ko profiter te. Et to moni comment confinement tango bandaki kwa kina no silité, mais tozo mona ezoke na ba pa nango ya kokita. Alors, tango bandaki nga mona ki bato bazokota na magasin nazo ba mamezo lekate. Bazo somba biloko ebele misatu o. O te ekozala boye kozongisa boye. E tango eyalaki tokoti ekomisa okoni na magasin molongo balimite biloko po biloko bayebi te situation ekozala ndenge nini. Alléluia. Tomoni ndenge bato babongamaka. Alors bien aimé, biso bana Nzambe tozolobela Paul alobi ete bozwa ngolu ya Nzambe te lokola eloko kaka ya ndenge wana. Alors tozolobela grâce. Grâce eza nini? La grâce oyo Christ ayaki nango na Jean chapitre 1er verset 17. Bible na biso ete Moïse ayaki na mibeko et Yesu ayaki na ngolu pe na solo. Pesa ngama bien. Alors bien mais tozo la grâce oyo ya temps oyo no ya grâce oyo ezalaki po grâce ezalaki kaka. Ya temps ya gouvernement ya Nzambe, tango Nzambe azaki ko gouverner, tango ye loi na ezaki kotinda. Mais lelo oyo tozana kati ya ngolu oyo eza a ouvert na mutu nyonso. Alléluia. O mutu nyonso akoki ko profiter. Ya moni biso comme église. Église eza lokola parenthèse. Église eza lokola eloko mo bafungoli bapesa opportunité na bato nyonso. Na livre Ephésiens lobi ete na liwa ya Yesu, Ephésiens chapitre 2. Na liwa ya Yesu akwesaki mir oyo ya katikati ya ndako, intermédiaire na bato espagnol. Alors, mur intermédiaire lingolo banini. Lingolo ba nakati ya ndaku baza izaka na ba compartiment o bakabulaka. Bakabuli salon, bakabuli chambre, soki ndako 2 chambres, 3 chambres, bakabuli cuisine, bakabuli WC. Pesa ngama bien. Alors, Bible obi Jésus na liwana ye akwesaki ba mir wana. Atikaki ndaku kaka lokola ndaku ezangi ba mir. O nyuso akoti na kati ya ndaku akolo batenga na za juif, akolo batenga na za païen. Pesa ngama bien. Ya moni liwa Christ ya ko kangisa biso, liwa Christ kotsa biso na kati ya temps favorable, na temps grâce, temps ngolu. Alors bien mais faut qu'on profiter ngolu wana. Tozolo be la porte. Tant tozolo be mobali ya libala aya kozwa mwasi, tant ya kozwa mwasi, lumière à mwasi ne feu éclairé pour ba kota nzela mo pesa ngama bien. Ye mo aza lumière, akokota na ye po ye azoluka lumière a mutu te, mais biso bien aimé. Apesa ki biso lumière tango tondimaki ye, pesa ngama bien. Bible lobi tango biso totala pa Jésus, tango tosala ka conversion, voit le kweyaka et to recevoir la lumière. Alors ya pia ki biso lumière wana, il faut lumière wana e ume. Alors la luz debe durar. La lámpara debe permanecer encendida. Aleluya. ¿Alguien me está entendiendo? A otro lado. Bien aimé, monga likambo na biso ba 10 vierges, eza likambo ya mwinda etikala ya kopela. Aleluya. Et pour mwinda etikala ya kopela, clé ya mwinda po etikala ya kopela, il faut tozala na mafuta ya réserve. Alléluia. Bien aimé, okoki kotondisa réservoir, mais ndenge azowumela ekoki kosila. Ya omoni réserve toujours ezalaka eloko important. Et lelo tomoni e bandeko balobaka réserve de l'éternel. Ntango oza réserve ya éternel, oza na mafuta oyo eza suffisant mpo okoka kozila mobali eti akoya eti okoka kokota na ye opo opesa lumière na yo. Alléluia. Tuna ndeko lumière no eza ndenge nini? Eza kokita. Bien aimé,
Tant que tozoloba ezate opesa pa ya sima, tant que tozoloba ezaka nde omi positionné ozwa lumière na yo. Alors Bible na biso tozwa ngolu kaka pamba te tozolobela 2 Corinthiens chapitre 6 nata otanga verset 1er. Verset 2 lobi boy. Porque dice en tiempo aceptable te he oído, en tiempo favorable, en momento opportuno. Alléluia. Na ebite ndenge Bible no lobi. Ngazo tanga oyo nga pe nazo sosolisa yo. Nazo ba 2 Corinthiens chapitre 6 nazo kona verset 2. Porque dice en tiempo acceptable te he oído. Bien aimé, na temps favorable ayoka kibiso. Tant oyo Christ ayaki ko fungolela biso ngolu. Bible na biso ete na Ancien Testament na Genèse chapitre 28. Bible na biso ete ezalaki na elenge moko oyo atalaki koyiba kibuyaya ya ndeko na ye e ayibi mpe lipamboli. Tozoloba ya Jacob. Jacob elingi oloba moyibi. Jacob elingi oloba mutu moko abotolaka na kobotola e azwaki nzela azokende butu nazobana Genèse chapitre 28. Bible na biso akomaki na esika moko ezalaki terrain na kati ya terrain wana butu ekomaki moya avance eza sotelo bana nga moya avance ezalaki te. E Jacob esengalaki alala e ntango alalaki ezalaki na mabanga na kati ya mabanga wana nyonso azwaki libanga moko atiaki yango oreye lokola coussin e libanga wana ezalaki Yesu na Masiya. Apesanga amen ya bien. Nazoba na Ancien Testament ezalaki na libanga wana c'est Jésus-Christ. Yango apuyaki motu na ye. E Bible obi ntango alali amoni mbamo bandi kolota ke sika alalaki porte moko efungwanaki na lola. Alléluia. Porte efungwanaki na lola. E na porte efungwanaki na lola ya azalaki na mabele alala ezalaki na escalier. Loba nanga escalier. E na escalier wana ba ange bazali komata, bazali kokita, bazali komata, pe bazali kokita e mungongo elobaki na ye e bandaki ko révéler ba promesse. Alléluia. Abi soko zana nga abi tambula na kotambula na yo na voyage oyo na kolongisa yo esiko kokende boye na boye e ye abaki ete soko pesinga lipa soko bien aimé ezalaki te e conditionnel. Alléluia. Ezalaki inconditionnel abike na kosala bo ye ayaki kotia des conditions soki olongisinga. Bien aimé yamoni Christ ayaki po physiquement aya visiblement aya ayela biso ngolu ayela biso na Bible ningo bina temps favorable na otango na 2 Corinthiens chapitre 6 verset 2 na temps favorable eye ayaki. Bible lobi na biso ete escalier wana ezalaki na 2 points. Point moko ya likolo, point moko ya se. Point ya likolo babenga yango gloire. Point oyo ya se babenga yango grâce. Alléluia. Loba nanga ngolu ekitaki. Bien mais ngolu ekitaki. Ngolu ekitaki alors Jésus-Christ tango ye na tana ye akiteli biso na ngolu e ayaki soute biso toko koloba ke soki osali bote ezalika likambo to ndima ye engolu ekovanda kati na biso. Alors nazongelo na 2 Corinthiens chapitre 6 verset 2 porque dice en tiempo aceptable te he oído y en día de salvación te he socorrido. He aquí ahora el tiempo aceptable. He aquí ahora el día de salvación. Alléluia. Bien aimé, babi, temps opportun yangoyo. Babi no bato baga français. El tiempo oportuno es ahora. Bien aimé, kosila lobite. Contrôler mwinda na yo. Contrôler, bien aimé, ko contrôler mwinda na ngol ba ko veiller. Bien aimé, soko lali, tout le monde ane to nimbaka. Soko nimbi, ozana batu bamoni onimbi, tango so bakokango photo. So bakangi photo te tango lamu ko bite na nimbaki te. Alléluia, pesa ngama bien. Alors bien aimé, bien moni awa verset 2 ya 2 Corinthiens chapitre 6. Paul atiraki eloko moko eza na Esaïe 49 verset 8. Atiraki yango mpe apesaki yango nde tolobaka toujours bayekolaka balivre oyebake livre nyonso ekotaka parole moko ya livre mosusu mpo ekoka kopesa. Alors Paul azosala nini? Paul azo faire souvenir na bacorinthien
ke nzambe azali pre ya koyoka bango pe ya kosunga bango to kobikisa bango pesanga amen nga pe na koloba no na tongo lelo ke nzambe aza pre ya koyoka yo pe ya kosunga yo alleluya ya kosunga yo bien aimé alongolo ba retard alongolo lenteur bien aimé ezaki mokolo moko Jésus Christ bazalaki esika moko na bayekoli nazobana na Jean chapitre 14 et Jésus abaki na bango bomitungisa te bolela te bondimela nga mpe bondimela mpe tata nazobana Jean 14 na ndako ya tata bisika biza mingi soki ezalaki te na ngai nayebisa bino me ndenge nazokende nakozonga naya kozwa bino esiko ngai nakozala bino mpe bozala pesanga na bien alobi ete bino boyebi nzela alors bible elobi toma bani oloba me biso toyebi nzela te elakisa biso nzela e Jean 14 verset 6 bible elobi Jésus alobi na bango alakisi bango nzela bi ngai naza nzela alleluya je suis la vie le chemin et la vérité alakisi bango nzela ngo eza ndenga bien ntango osi ozokanisa nzela ezali omona nzela moko ya monene te nzela eza nde yesu loba nzela eza yesu bien bible omi na biso ete ye nde nzela soki tolandi ye tokokende toujours kota malamu ye toma alobaki mais lakisa biso papa toumeli na yo atalaki toma abaki toma banda tamula yo oza na nga olobi nalakisa yo papa obi te ko amoni nga amoni papa alobi me toma azaki na lenteur akokomprendre yango moi nga nazoyebisa yo ndeko oza na ngambo mosusu yo moto ozwaka malobo neti masapo so otelemi ozoteya bien meme nga nazoteya yo oyo na banda oteya kala me liboso nazomona bango kaka neti maloba nazoluma sikoyo namona yango te po plus nazokota na profondeur plus nazokomprendre risque alleluya paul alobi nalingi te nateya bato nazobana na 1 Corinthiens chapitre 9 verset 27 nga nalingi koteya bato te na hasard nalingi kosala erreur te nabetaka vraiment esika fo nabeta naza lokola boxer bien oyo bayebi boxe so boxe ozobetabeta motu kaka na libumu ozosala eloko te boxer abetaka na esika moko na elongi awa soki azwi gauche bi azwi crochet na elongi nayebi oyo basala boxe bazoyokanga bien soki ozwi na elongi awa makolo mute kolemba obaluki yango mona moto akweyika o yango babetaka kotire na esika esengeli obeta alors paul azokisa biso abi nga nazobeta bibetela te tuna ndeko ozobeta bibetela pesanga ma bien aimé fo kobeta fo kosala koza na précision yango moni eza temps bien aimé toza na précision opportunité bapesi biso mpo toyebaka kosere mancho na biso neti eza mwinda ya mafuta to essence to pétrole mancho ezala tokozala na mwinda me ntango so mancho ezala kokangama te alors ntango tokopompe mafuta emati to pétrole emati ekopelisa mwinda te pesangama bien alors bien aimé contrôler nyonso eza temps tokokontrôle nyonso yango moni ke azoyebisa biso eza temps opportun oyo tokozala accepté ntango nyonso eza acceptable so tosenge pa papa bible omi na biso ete ezalaki na ndeko moko babengi ye bible ebengi ye Lot azwaki ngolu mpo Sodome na Gomore ifale ekufa e azwaki ngolu mpo ete libota na ye bamonaki ke bango bakoki kobika ezalaki grâce alleluya bible omi na biso na Romain esika masumu eza ya kotonda engolu ekotonda koleka pesanga me ya malamu babia place masumu eza koabonde grâce ekosirabonde ekoleka alors bien aimé Sodome na Gomore ezaki na masumu akoleka bible elobi baange bakitaki balekaki na pa Abraham e bayaki na mission mosusu bayebisa Abraham ete akozala tata ya mabota bayebisaki eke mbula ekoya Sara akozala na mwana me bakei na mission na bango mosusu entre trois anges moko azalaki ye moko nzambe e alobi nakobombela Abraham eloko nangi nasala nakoyebisa ye tozokende na Sodome na Gomore tozokende kopanza mboka wana mpo masumu eleki e ntango yayebaki ete ke non seulement mpo na Lot mais azokobonda abi ete soki 50 juste bana mboka wana okobebisa bino nakobebisa te akalikilaki non 50 bakoleki beni akiti 45 tia bandaki kokitisa tia komaki na suka alors ezalaki temps Sodome ekoka kobeba mais Lot azwaki ngolu
Alors, bien aimé, Bible lobi azwaki ngolu, mais amonaki a négligeaki ngolu wana, pesa ngama bien. A négligeaki ngolu, et Bible lobi a forçaki ko forcer na ba ange, ba bendaki ko benda, ba bi atala simata kende. Ye na libota ne baba ndeko kende, et inengi yo moko yebi, ezalaki familial mais personnel, pesa ngama bien. Alors, papa Olot a continué kotala liboso abaki ete kuna opesi biso za musika mena toko maka atala mboka muka muke awa sima obebisa mboka babaki sava tita ngokoma sima biso tokobanda misala na biso e na bana babaki batala sima te mais mwasi akokaki ko supporter te alingaki atala sima e yo ndeko poza na ngambo mosusu yo mto ozwi ngolu oyo lelo tozolobela jour ya opportunité tozolobela ngolu eza nanu tozolobela toza na opportunité tokóma na ville wana moke avant nanu moto ekita avant nanu destruction ekita avant nanu jugement nzambe ekita e avant nanu mwindano ekufa nga mpe nazopesa yo opportunité oza na temps bien aimé avant porte ekangama oza na temps ya komibongisa oza na temps ya komilengela oza na temps bien aimé ezoloba no te ke fozonga soki kote nini Jésus-Christ ye nde moto apesaka biso lumière isifika tozala reconnaissant toloba yesu mwinda na ezokufa tondisanga bien aimé lelo yebisa Jésus atondisa yo na mafuta lobani arenouveler yo mafuta arenouveler huile na yo mafuta neko akokauka te Bible lobi mwana oyo atosaka baboti na ye te mwinda na ye ekokufa alleluya bien aimé toza na baparent na biso biologique toza mpe na baparent na biso spirituel bien aimé nzambe alingi toyoka ye à travers basali tobanda oyoka ye mpo mwinda na biso ezala toujours akopela yango nga na ye awa kosala préparation oyo alors bien aimé bible na biso ete na temps nga na koyoka yo alors nde na yebisaki na Isaïe azali korapele au 2 Corinthiens chapitre 6 verset 2 attiré on a Isaïe 49 verset 8 otala kuna balobeli mwa makambo ebele oyo ekoki kosunga biso alors azoka kotalisa bango ke nzambe azalaki préparé ya koyoka mpe ya kosunga alors alobi na bango lobiko ezalaki eza déjà prêt yango omoni ndenge ezali ayokosi biso alobi lobiko ebandaka nde toyebi yango lobiko ebandaka na kojustifie mutu justification bien aimé ta nyonso oyo biso toza na mbeba tokota lokola kasho ta nyonso oyo tosi leta te totosi mibeko ya leta te leta asalaka nini akangaka biso okwei na mitif pampampa okoti prison alleluya e na kati ya prison soki bakatelaki yo ta na yo ekoki baoya balibere yo etango bakolibere yo okomi na liberté alors yango moni na ntongo ya lelo nzambe azoloba na biso toreconnaitre bamabe na biso à travers Christ oyo aza mobali ya libala azoba préparation azoloba temps ezali ya kosala justifie et so tokomi justifie continuité nango ezalaka na sanctification et après sanctification ekende osukaka na glorification alors eza azolibere biso mpona kondima to mpona foi alors na ntongo ya lelo to na poko ya lelo pardon soki oyo oza na kondima nayebi ete lobiko ekozala alors bien aimé napesaki Esaïe chapitre 6 tina verset 3 1 tina 3 alors verset 3 aya koloba boye Esaïe chapitre pardon 2 Corinthiens chapitre 6 natangaki 1 natangi 2 et naotanga verset 3 no damos anade ninguna occasion de tropiezo para que nuestro ministerio no sea vituperado abia azopesa mutu moko te occasion ya chite ya kokweya Paul azobamba korete alors bien aimé ngapi na ye awa na ye opesa opportunité ningoloba tant o mitala soto lobeli mwinda otala soko za na réserve ya mafuta soto lobeli beauté otala vraiment bien aimé soki oyebi kokalikile ba RT soki ere koki beauté otiaka mikolo nyonso bolimbisaka bona ngambo bamama omona tire otiaka boye omona otie olekisi kote wa nasi basi bayebi suivez moi soki ndeni babengaka bien aimé
bato mosusu bani oseka yo moko opinta elongi no mabe mais toza na temps ya kopinta elongi malamu alelo loba na ndeko ozopinta elongi no ndenge nini bien aimé toza vraiment na temps ya koyeba oyo biso tolingi. El Señor da la oportunidad de hacer con él una buena amistad, de conocerle mejor. Bien aimé, Nzambe azopesa biso opportunité ya kosala na ye kikamaradi ya malamu po toyeba ye. Bien aimé, yango Bible oyo na biso boye. Bible oyo na biso na Acte chapitre 9 totanga te tozoloba kaka. Omoni Paul azaki zélé, azaki vraiment azako mipesa na makambo etali judaïsme. Alors Jésus azaki deya na lola, azako continuer musala, église pe botamaki déjà. Tango église ebotami, toyebi église ebotami na Acte chapitre 2, église ezo progresser et na Acte chapitre 1 verset 8, ba Bible yobi na biso ba pesa ba promesse, ba bi ya molimo ya Nzambe ko ya likolo na bino, pesa na amen. Acte chapitre 1 verset 8. Bokoza ba témoin ningolo ba oyo azo témoigner parole, oyo aza martyra ondima kukufa pona liloba. Bokoza ba témoin na Jérusalem, na Judée, oyo eza province mobimba et na Samarie obimide ya libanda ya Judée et tina suka mokili. Bien aimé Bible lobi ba fandaki wana église ekolaki banda Acte chapitre 2. Église ekolaki na mokolo moko ka prédication moko 3000 personnes et bango bakangaki vision. Alléluia. Bafandi na bango nde tozomona lelo makambo na biso ezotambola tokangami ka liboke église moko ya 3-4 personnes ya dendaku ya bakamaradi ya kikamaraderi. Bible lobia Nzambe asalaki likambo sipe babenganaki bango na Jérusalem. Tango babenganaki bango ndenge bazaki kokende liloba pe zopanzana. Alléluia, liloba ekomaki na Samarie ndenge Nzambe alingaki. Et Bible lobi na Acte chapitre 6 église ekolaki bapotre bamonaki non il faut toluka bato mosusu oyo bakosunga et constitution badiacre esalamaki baboluka bato moko baza na sagesse oyo baza na intelligence oyo bayebi kobanga Nzambe mpo topesa bango mosala oyo. Alors diakonie ezala te service moko kaka ya molimo ya tete. Diakonie eza grand service, eza base église, yango ezotonga église. Importance na yango wana yango babenga yango service. Alors Bible lobi tomonaki ba Etienne, ba Philippe bakoki kokota na mosala. Et Bible lobi na biso Paul azali kono menacer bato, Saul azali kono menacer bato akangaka bango nyonso oyo nyonso baza na voix, bazolanda voix ya Jésus to bazolanda chemin amema bango na Jérusalem mpo bazala na prison. Et ntango aza kokende kokanga bato ya Damas, Bible lobi Nzambe autaki na lola oyo Jésus ayaki deya na lola akitaki. Alléluia. Akitaki ye moko amonaki ete Paul to Saul azalaki élément moko malamu ya koincorpore ye kati na musala na yango abengaki instrument. Et ayaki akangaki Paul azalaki na eloko ya kosala te, aincorporaki achangeaki ye. Bien aimé ekozala pe yo tansu obandi obotama ti lelo ozoloba toza na kati ya réveil, mais na kati ya réveil oyo otombolaka kaka kibunzambe batata na yo. Bien aimé Paul atombolaki kibunzambe batata na ye, alobaki azalaki juif abotami hébreu, mais aza kocomprendre te ke limitation ekozala te. ezalaki important albimisa ye, alongola ye na molili. Colossiens ezoloba atransmute alongola ye na royaume ya bien. Totanga bien aimé, on a évité pourquoi molimo alobi totanga na 1 Colossiens. Pardon, Colossiens chapitre 1er. Bien. Nakotanga verset 12 na 13. Ezaka natanga 13. Ntango na oloba yango verset oye pour na habiter pourquoi yo landango. Bible bina biso na Colossiens chapitre 1er verset 12 na obanotanga na 12 ti na sukata na 15. Bible lobi
Con gozo dando gracias al Padre. Colossiens chapitre 1 verset 12. Con gozo dando gracias al Padre que nos hizo aptos para participar de la herencia de los santos en luz. Abia na esengo na zoloba epa kopesa matonde epa nzambe oya permettre biso tozala bato bakoki kosala bakoki koparticipe na libula oyo basantu oyo ya mwinda. 13 verset na ngama pia 13. El cual nos ha librado de la potestad de la tiniebla. Alléluia. Bien-aimé, Jésus a libéré biso na pouvoir ya mulili. Nazotanga Colossiens 1:13. El cual nos ha librado de la potestad de la tiniebla y trasladado al reino de su amado Hijo. Bien-aimé, a libéré biso na pouvoir ya mulili et a memi biso na royaume ya mwana na ye oyo eza royaume ya éclairage. Pesa na bien. Alléluia. Bien-aimé, na vous continuez pour le monsieur aussi sans l'air. Nyonso, inde na nyoti na 15 yo otanga otala 14 lobi. Inquiet tenemos rendición no lobi ko tozanango. Por su sangre el perdón de pecado. Na Yesu Masia. Bien-aimé, à partir de Jésus ba longo libiso na royaume à ténèbres. Royaume à ténèbres azolo bela awa na opesio exemple à Paul. Na pesio exemple ya Paul tozoka Paul. Paul aza mona ka sale la kanzambe. Mazosala nzambe selo bakoko na bango. Alléluia. Jésus ayaki po tokwa kobima na ba coutume, tobima na ba religion, tobima na ba secte. O ngaza catholique, ngaza missioni, bien-aimé. Faut oza au-delà ya missioni, faut oza au-delà catholique, faut oza au-delà ya réveil to baka réveil za nini yango, hein? Réveil za nini yango bien-aimé. Yo faut oza na kati ya bu Yesu. Bien-aimé, tant que vous avez des paroles, vous avez des mots-clés. Mais ce qui est bimi, Bible bien, ayaki kolongola biso na molili et amemi biso na royaume ya mwana na ye. Pesa ngama bien. Bien-aimé, Bible lobi philosophie bomaka. Et le belé lo batikala na philosophie ngana za kingandi, ngana za missioni, ngana za boye. Bien-aimé, au même il parle. Même de dénomination tozala eko memo esika moko te. So yo za na Christ, de Christ abaki ngana za nzela, ngana za bomoy. Pesa ngama bien. Alors bien aimé, tozo pesa opportunité lelo. Opportunité oyo eko mema biso na changement. Alors on a 1 Timothée chapitre 1 verset 12, OK, Paul alobi ngana kumisi nzambe de 12 à 15, 1 Timothée 1 12 à 15. Abia nazo pesa nzambe na otanga ngo mulimo azo insister ngana tanga nzamba zo lokumu po alingi bongo. Alors bien aimé, ya maga mususu tangu mulimo azo permettre ngana tanga ko kansa ngate ga na lingi na tanga. Saint Esprit azo ojije ngana tanga. Etanga azo tanga parole de Dieu ozolanda yango tanga azo tanga izo fungula yo. Pesa ngama bien. Kolobate version na yebi yango. Même biso to yebi ba version na zo bano na yebi yango. Mais zo bangana so le bina tanga na tangi. 1 Timothée chapitre 1 à partir du verset 12. Na monsieur Paul azaki avancer na makambo ebele mais Jésus atika ki lola ye ko capturer ye. Alongoli na royaume à ténèbres. Royaume à ténèbres zaki tazaki na kindoki te. Royaume à ténèbres zaki azako landa ba coutume ba tata na ye. Azako landa ba lingomba ba tata ne bien aimé lingomba ba tata ne ko memoni le par. Jésus-Christ yenda za nzela. So yo longwete okota na nzela oza perdu. Alléluia. Puis son bien l'Éternel est mon berger. Hein? Abia yende aza pasteur nanga. Ego nakozanga eloko te. Yemta o memo ba point belé totanga na Psaume 23 wana. Yemta o memo ba bisika ebele bien. Bible bi na 1 Timothée chapitre 1er verset 12. Alors, Paul onazoloba balongoli na royaume à ténèbres, na royaume ba religion, na royaume à judaïsme et ba kote na nzela. Ya batukara oyo yaza bino koboma. Abia pour kozo nyokolanga. Paul abi yuana na Nicolo abi nga Jésus, abakite nga Jova. Abi nga Jésus zo nyokola. Bien-aimé, mutu moko ta ko comme pas tata, soka l'équipe à Jésus, te pesa ngama bien. Yango toto ba Jean 14, Jésus a chemin. Aza vérité pas sa vie. Alors yo sozo kansakete nga sambela ka tata na sambela ka Jova. Jova nani yango? Qui est Jova?
De l'ancien au et à nouveau. Je vais dire le Seigneur. Adonai. Alléluia. Bien aimé, Abingai, Paul a dit Seigneur. Dans le Nouveau Testament, quel est le Seigneur? Quel Seigneur preguntou? Preguntou le Seigneur Jehová. A dit Yo soy Jesús, el Seigneur Jesús. Bien. Et tangu akomaki koyeba yango apesi so mayele oyo na kotanga yango molimo asisaki na tanga yango mpe ngape na natanga. 1 Timothée 1:12. Do graças al que me fortaleceu. Na pesi merci na oyo azopesa nga makasi. A Cristo Jesus apesi kombo. A Cristo Jesus, nuestro Señor. Nuestro Señor. Alléluia. Quel type de Seigneur? Oya ya tunaki 15 Seigneur. Azwaki précision qui azwaki précision abi nga Jésus. Alléluia. Et naza wana changer de mais nazo soso ke na Galates chapitre 1er. Azolo ba nga nazaki motomboki. Tant oya yebaki nga la libuma mama na nga lingaki ayebisa nga nani aza Jésus, ayebisa révélaki ye. Bien aimé, ba yebaka Jésus par révélation. Ba yebaka Jésus te poso ba Jésus. Jésus a j'ai parlé te, c'est par révélation. Alléluia. C'est par révélation. Tant walingaki a révélé na Galate Jésus a révélé qui c'est qui jour na bien aimé tant sozo sale la nzambe nano kangi révélation de qui est Jésus-Christ. Et ça vraiment dommage. Do graças dans 1 Timothée chapitre 1:12. Do graças al que me fortaleció a Cristo Jesús nuestro Señor pour que me tuve por fiel poniéndome en el ministerio. Abia amuna inga fidèle ya mwacha inga na ministère. Ante taya zake fidèle. Azali ko menacer batu, azali ko bomisa batu, mais amuna ki fa koti sena musala. Très alobi. Abiendo yo sido antes blasphème na otanga 1 Timothée chapitre 1. Na sasa kuna verset 13. Abiendo yo sido antes blasphème perseguidor y injuriador. Abia na iko blasphémer, na iko kokonolanda ko menacer bandimi. Na iko injurier, mas fui recebido a misericórdia porque lo hice por ignorância e incredulidade. Bien aimé, abia bayamba kinga na misericórdia ngolu. Alléluia. Misericórdia ngolu eza munene. Ngolu nakata ngolu tozomona mawabo lamu ya nzambe sanga mabien. Alors bien aimé, tant autant la Bible, tant son moni miséricorde, tant son moni bondade, tant son moni bien aimé, c'est ça, tant son moni la grâce et mon faveur, c'est la grâce de Dieu. Alors, bien, et ça qui a un ngolu bien aimé, opportunité. Alléluia. Et ça qui opportunité. Pour azaki ko sala makamuna ignorance et ngolba motoyo a yebi matérialité. Azali ko sambela, azali ko na niveau likolo ya théologie, mais yeba ki makambo etali Jésus te, pesa ngama bien. Et ko za pe kana yo Yesu na bala Yesu, mais yeba kate qui est Jésus-Christ. Alléluia. Qui est Jésus-Christ? Hein? Bien aimé za makambo mutu ya tozoloba. So ba révéler Jésus te o ba no boudeye. Na ba forme non roloba, na ba forme non rediscuter. Biso yo tozo ba témoin. Tozo ba Jésus-Christ n'est pas Dieu, mais mutu moto au convaincre nga soki nga moko naza convaincu soki jour naza ki révélé yango nazo te ya yo bien aimé. C'est par révélation ba yeba Jésus. Paul alobi oya ponanga libuma mama jour alinga ka révéler nga qui est Jésus-Christ. C'est ça bien aimé. Clé za wana. Alors, abi azali ko agir na ignorance na incrédulité. Bien aimé, ignorance et ben daka incrédulité ko zanga kondima. Parce que yo to ndima te obi te ngala za mta misioni ngala za mta kintuadi ngala za mta muya mupe nga bien aimé okanga ka oza mta wapi bien aimé loba na za mta Jésus pesa ngama bien aimé le neko bimiso na ignorance neko bimisa yo na ténèbres pour la même na royaume oyo ya mwana o royaume à Jésus-Christ royaume à lumière. Alléluia. Bien aimé lumière ezate ko no luka mafuta ni église bazo teka te. Bien aimé, Jésus sont aux araye, aux ara mafuta. Pesangama bien. Jésus-Christ yende mafuta. Jésus-Christ yende Saint-Esprit. Jésus-Christ yende nzambe. Alléluia. Bible bina Colossiens qui bon divinité nyonso, qui bon nzambe nyonso ezaki kat na ye corporel. Nenga zaki na mabele, azalaki tout. Alléluia. Et nazo banote ke tant nazo bano bongo lobi o changer tri.
Bien aimé, tata, mwana, na molimo mosantu azalaki. Mais diable azota na lo nazo mona tata fanya kiti, mais azo mona mutazolo bake yaza mwana nzamba za nzambe. Oh, bien aimé yango moni eza motuya bien. Azaki ko sala mona ignorance. Et verset 14, pero la grâce de notre Seigneur fut masse abondante qu'on l'a fait. Ah bien, ngolu ya Yesu nzambe na biso ezaki mingi na bolingo i et la mort que un Cristo Jesus. Palavra fiel 15, palavra fiel digna de ser recebida por todo que Cristo Jesus vino a mundo para salvar a los pecadores de lo cual yo soy el primero. Bien au monde abeti sete abi nazam tamasumu ya mutaliboso. Mazalaki grand mosala nzambe. Bien nalobi teke non, nga zeleva gamate, non, naza péché. Ya moni bien aimé, to meka ko reconnaître oyo eza makambo nzambe. Bien. Alors, Paul sokotali na Philippiens abaki o nyuso zaki ya mutu na ko bano Philippiens 3 na okende kuna tena tanga mulima otinda na tanga na zolo bakaka ke naza hébreu né le 7e jour naza hébreu boye abi nyuso mutuya. Tant on a yambi Yesu na mona lokola salité. Alléluia. Lokola mbosoto, lokola niei, lokola excremento. Pona nini? Pona yeba Yesu Masia. Et bit nanga na yeba ye malamu. Na verset 11 10. Bit na yeza yeba Christ na bozindo. Et ako koma tina na suka. Ya moni na verset 12 Philippiens 3 verset 12 abia nazo kima na kende na bit. Alléluia. Yango ni bien aimé eza eloko motu ya bien. Para luego evitar de d'ici Seigneur abreme. Bien aimé, to Yesu azopisa so opportunité nena to lobaloba deja wana. De hacer con nosotros una buena amistad de conocer le mejor. Bit nango nini po to yeba ko éviter. Alors tout le monde déjà dans Matthieu chapitre 27, comme ce qu'on a verset 11. Alléluia. Verset 11, total na diato zonga kunate. Para luego evitar de decir Seigneur, abreme. Toujours la porte ko kangamate so za préparer. To ko éviter loko oyo. Ndengi Bible lobi tangu baba ki mubala libala zoya. Embouteillage kota ki na ba obaki na minda no baki na minda te. Et Bible na biso ba lamuka ki na pongi bazaki nango. Alors, tamba zo ke no tamba minda na bango, ba obaki na ba minda ezaki na suffisance ya ko résister ba kota ki. Et ba oyo bazaki na suffisance te ezo la sakesaki na temps bazonga ki. Et tamba zonga ki porte kangamaki. Et Bible lobia sima tamba on ba yaki porte zaki ya kokangama. Ya ona zo bano lelo, to ko éviter biloko oyo. Tozana na temps, bien aimé. Wane za symbole, wane za ra, ezo la exception ka ke so to se préparer to ko rater ko kota te pesa ngama bien. Alors, ya on a bina yo. Para luego evitar de decir Señor, háblame. Él te dirá, no te conoce, pero hoy te está dando la oportunidad de conocerle. Bien aimé. Mukolwana oloba na yebi o te melelo zo babongo te, pesa ngama bien. Azo pesa opportunité wa pesa ki Paul obakanga kiye Paul atunaki na sala nini. Alléluia. Ba pesa ki Paul kota na ville ba oyebiso oyo ko sala. Bien mais yo pe nazo yebisa yo. Fungula mutema yo ka nzamba zo lobana yo. Kozala ka ateke oyebi nyonso, kozala ka ateke ona kendaka kinzambi yo moke na église. Nete za église à 4 7 personnes obi église à moke. Bien mais église à munene za kate. Alléluia. Et ça église mususu Bible obina bisona sina ba Ezekiel kuna. Bible lobia ba kota ina église ba moni ba bazo sambela ba bisi bango tobola mir ba tobola ki mir ba tala kuna na kati ba to sambela dieta mus bikeko. Alléluia. Bien aimé ko kansa teke komona mediti da ba yango ndeli bunzambe te bunzambe za vérité bunzambe za solo. Alors bien aimé bazo pesa biso opportunité et à travers de la vida que elle te dara tu puedes dar luz al mundo. Bien aimé, Jésus a opéré sa vie. Je suis le chemin, la vie et la vérité. Bien aimé, Azaka Nzelate,
mais abi azali vie mpe aza vérité. Alors vie ekozala te place mensonge eza. Alléluia. Jean 14 verset 6. Yango moni azopesa yo opportunité oyo. Apesa vie wana bien aimé ntango okomi na vie ya Christ okoki kobriller. Non seulement pose okota na ye mais avant okota na ye yo faut briller na mokili. Pesa nga main. Bibino boza minda mokili. Mwinda babo bapelisaka te babombe ona se ya mbetu. Bapelisaka mwinda batiango na porte lampe. Bapelisaka mwinda batiango na chandelier pour éclairer ndaku. Ndaku eza nde mokili. Bien aimé, tant que Jésus a pelisa yo comme mwinda eza po éclairer. Azot peso po opportunité a tio na kati chandelier, likolo chandelier pardon. Alléluia. Ya mtolobaki Apocalypse chapitre 2 verset 4 na 5. Bible lobi elo naza na yo contre l'église Éphèse, l'église apostolique. Au père de premier amour na yo. Alléluia. Et tobaki ko père d'amour engoloba ko kwena apostasie. Ko kwena apostasie to ko koma malili. Bien aimé, malili yango to somo na coronavirus ezoboma o COVID-19 ezoboma batu malili soko ye efandi na kata moteme ke bloqué ba poumon. Oh babi komela ba ma ya moto ko sala ki malili wana e ke no former maite. Bien aimé, yango Bible lobi nazali kamo contre yo. Au père de premier amour, au infria to komi malili. Alléluia. Et kanisa plus opportunité. Kanisa esi kanini yo kweyaki. Alléluia. Yana bagi na yo. Abia soki te o repentir te ngana koya na habite mwinda abina ko longola chandelier le sikanango. Pesa nga me bien. Chandelier soka ilongwe za Christ alongwe. Alléluia. Mwindo batipesa ke komi fantaisie bamba mina mabele. Et vous clairez sur le côté. Alléluia. Et les lots, yo comme ça, mouin d'ana personnel. Bah, pesa que éclairage pour éclairer mon kili. Alléluia. Il y a un moni souci. Il y a Yesu. Et ça, pour Togoga, pour éclairer mon kili. Togoga, pour même mon kili. Na kati, il y a éclairage. Alors, bien aimé, ceux qui sont éclairés, kaka, automatiquement, tant qu'il y a, bisona ye, na lumière, rotozanango, il y a un mot égosala, tokota nenzela, mon pesa na main bien. Mais si tu as éclairé mon kilité, tu as la gaga, tant que Yesu akoya, okota te, yepsa nde okota te. Si tu as éclairé mon kilité, tu as constaté que vous avez l'opportunité okota na Jésus. Pesa ngama bien. Bien aimé, maman li kambweza na ta oya rozela. Alléluia. Na ta ya mulili, na banda ko expliquer banda kala, na pesa ki ba Romains chapitre 13 que Paul a lobi butu comme de ya mulai. Kobi kana pesa komi pembeni ko le katanga msoto ndimelaki. Kaka mingi te tongo ekotana. Alors taba bika tongo ekotana no ba Jésus Christ boya, soleil levant. Alléluia. Et na kata butu oyo, soko soko éclairer, ozo éclairer te okoma lumière bande ko ebele. Na on peut exemple mususu. Poto ya mwinda. Nasi na te ya bate momba rebele. Poto ya mwinda. Bako tia poto ya mwinda na San Francisco, pesa ngama bien. Tamba tio po na kata San Francisco, ko banolo bateke pour ko telemisinga awa. Te poto mwina ndito mona ngwa dépendaka na barrage électrique. Alléluia. Tona centrale. Singa moko ye epesa ke courant. Soki ye azo boude place ba telemisi ye bako kata singa atekali ka piqué. Alléluia. Atekali lokola mwasa mami l'autre. Bien aimé, batie biso soto za na Sodome poto éclairer. Soto za wapi poto éclairer. Alors, soki yo zoko éclairer li sous te yo c'est la Christ et ça égoïsme. Ozo c'est la Christ soka yeto quotité. Tana nu ya koyate banda ko éclairer yango na zo umela. Pierre a na biso non ke nzamba zo umela batu balobia ba promesse ngo baloba ke akozonga kalate si to l'équipe bible bien mukolo moko pa nzambe za lokola milan eza lokola mukolo moko. Alors alingi te ke batu ba kufa masumu yango zo pesa batu opportunité. Mais yo siko olingi te ba pia batu égoïste. Bapia d'opportunité te ayakaka masumu elekite eza problème na yo te. Alléluia. Bible na biso boye et si ka masumu eza ko abonde et grâce eza ko sir abonde na Romain. Et si ka masumu ekomi ebele lokola Sodome na Gomorre ngolu eza ko leka. Alléluia. Ya moni bien aimé na zo te ya opportunité. Opportunité za ngolu eza grâce. Tout ça na temps bien aimé. Ya porte ne temps na no kangami te to se préparer. Alors et ekosala ke
place batie yo opela mwinda so opeli mwinda te bakokataka communication ozozwa so courant te babi poto oyo etelema na San Francisco mpo nini obudaki alleluya okomi mwasi ya Lot mpo nini olingaki osala makambo eza contraire. Bien, verset ya suka na Matthieu 25 verset 13 Bible na biso to veiller na ke na Matthieu nde nazo développer Matthieu ngo chapitre 25 dernier verset on appelle ça ezaki 13 Bible. Vela pues porque no sabéis el día ni la hora en que el Hijo del Hombre ha de venir. Alléluia. Babina biso to veiller po toyebi ni mukoloni oyo mwana na moto akozo babi Hijo del Hombre na ça bien Hijo del Hombre ngolo ba humanité Jésus. Ngolo ba Jésus Christ o azaki homme. So babi Hijo de Dios ba ngolo ba kibonzambe na ye. Alors akozonga comme fils de Dieu. Akozonga po akosisa musala. Abandaki musala akozonga po asilisa. Il te dice de velar porque no sabe el día ni la hora que puede ver esa puerta que tú ve abierta se cierra y quedará fuera. Ngabi abiso veye po yo yebite mukolo ni l'air oyo oyo komona porte oyo bien aimé. Alléluia. Oyo zomona porte ezaka efungwana porte akufungwana ngolo ba ta ezanano. Alléluia. Ta ezanano. Bien aimé les 10 vierges baza ota la porte ba bia soka yeto koti kaka. All porte eza spirituel. Bien aimé opportunité ngo ba porte akufungwana. Alléluia. Moyen ezanano, ta grâce ezanano. Mais ta grâce ekosila. Alléluia, ibanga ekosila. Alors porte yo zomona leyo akufungwana keba tamba oloba azoya. Tamba bika toto tanga ngolo mati. Azoya bango nyonso baluki ba minda. Tamba baluki ba minda ba bazaki préparer bakotaki. Mais ba o ba na ngote balubi na no baninga pesa biso bo pesa so ba mafuta na bino. Po ya biso eza insuffisant. Yebisa loba insuffisant. Balubi na bango non. Biso toko pesa bino te, po so to pesa bino biso toko zanga. Alléluia. Po uta pa to telemina tito no kota na porte eza na tamo ko boy mafuta ko sila biso. O to zana ngeza ka pona biso. Bo kende pa batekaka. Alléluia. E ba bia tamba ba zo kende ko luka ko zongo ba okuta porta ko kama. Alléluia. Ya ngba le ba zo lo bana yo, to ba zo bana nga. Ete to bongama. O mafuta aneza to beta turo ke no so mafuta aneza ko bongama. Alléluia. Tango zo bongama. Vous se contrôler, ya ba big veiller. Alors bien aimé, tant que l'obiko veiller l'ingolo bani, veiller, non dormir. Alléluia. Kola la te. Alors on a expliqué que yo banana banaki message nanga, sozo landanga, ne na zo avancer nango. Na baki na yo Jésus Christ dernière heure. Asayaki tout azu bat ouvrir la dernière heure oyo. Après si ba on misala. Etango ofuta abandaki na ba oyo ya dernière heure afuti ba on a ba no parabole ya ba ouvrier na ba différents airs dans Matthieu chapitre 20. Après si ba mbongo na bango ba yokanaki et o ba yaki na avant dernière air afuti ba mbongo ezali ka ndenge moko siko ba o ya première air bazo zeba bi lelo biso to vumeli a to zo grand mokuwa et tant comme na air na bango bazwi ndenge moko ba tombokaki. Alléluia. Abi na bango ngaza méchante ngana bino to yokanaki combien. Alléluia. Bien aimé tout na ndeko apemeno o yokanaki combien na Jésus lelo ma olembisa musala nzambe. Uzuma mona kaka poste ozana ngo ukuma mona nga ya kombo. Bien aimé nga biso awa na kata confinement bande ko travailler bande to kota na zo travailler kande na salaka. Alléluia. Et bien aimé nazongi nisima na zo sala kaka po ya moto yokana na nzambe. Alléluia. Tuna ndeko yokana na nzambe nini. Bien aimé ko lembisa te faut ko veiller faut ko sala. Et ko veiller ngo baka te ko prier ko veiller ngo bako sala musala nyonso ko sala ya ko lamuka. Alléluia. Bien aimé, et comme temps to contrôler so to kozonga to ba no contrôler musala to zo sala. Alors, il y a une velar et ngo ba non dormir. Et ngo ba permanecer despierto durante el tiempo que se destina a dormir. Bien aimé, ngo ba kozala ya ko lamuka tangu oyo ebongama ya kolala. Alléluia.
Bible on a soto yeko la gandena. Na 1 Thessaloniciens 5 ba bien ba la la na butu. Alléluia. Pour moi ba salango pour na ko la la te. Jésus na Jean chapitre 9. Ah bien to sala avec verset 4 à 5. Abi ngala za lumière à mokili. Abi to sala tango ezana nu moi. E butu ezoya biso to sala kate na butu. Alléluia. Ils ont la tina langage wa so sala turu abutu te. Wani za manga molimo. Bien mais la sake Nathan oyo ya butu eza temps yako sala te mais biso abina biso na temps wana photo za yako lamuka. Alléluia. Et photo za yako lamuka photo za ba minda yako pela. Alléluia. Yango abina biso permanecer despierto durante el tiempo que se destina a dormir. Ou deuxième définition bi hacer guardia durante la noche. Yango ko vigiler. Alléluia. Bien aimé, tu veiller pour te bien mokolo. Tu ça la garde, bien aimé. Abakuka binazana garde nanga. Alléluia. Anazana position au ticket la kinga. Bien aimé, yom do père de garde na yo. Pour na ba discrétion ba futilité église ba sala mbongo. Église za lokola Asha Noé. Na kati Asha Noé, tu ça ba lion, tu ça ba fourmi. Alléluia. Tu ça ba mbinzo, tu ça biloko musuta ya makasi na biloko makasi te. Mais yo kimbinzo na yo fragilisé yo te. Kaka toujours mona ngaza mbinzo. Église ba lion za nani? Lion za pasteur za lion te. Alléluia. Pasteur pas na kata hache. Yo na kata hache to convivre. Bien mais on doit détruire ba ministère la batu. Oza consacré, oza sacré, bien oza puissant. Okoko ningisa mukili oyo. Mais yo siko na kata hache o mona oza fragilisé. Otala éléphant. Bien mais éléphant nani? Hein? Yo so la nzinzi éléphant italien na ki éléphant na ye. Al pesanga ma bien par exemple. Pesanga amen ya bien. Alors bien aimé, et comme il attend, il y a ko lamuka. Et comme il attend, il y a ko progresser. Alors ya moni, eza vraiment motuya tokoka ko feye na temps oyo tozo ko lala. Bible na Luc chapitre 12. Alors dans Matthieu chapitre 26 verset 40, Bible na biso Jésus na montagne ya Gethsemane tant bakendeki po bakende ko sambela. Bible lobi Matthieu chapitre 26 verset 40. Duerme, dit roi Simon. Atuni ozolala. No ha podido velar una hora. Bien aimé, asepela kite. Pierre azolala na ye. Na sike zaki alala te. Alléluia, sike zaki aveye. Bien aimé, yo pende ozana ngambu. Tant sous l'élo, aux autres tambours, ça va ramonter mon là déjà. Alors, kola les a symbole à ma bé. Kola les a symbole ya posséder. Kola les a symbole ya ko perdre position dans la garde. Bien, maintenant, surtout veiller. Alors, dans Luc chapitre 12, autant on va pour tout qu'il y ait une conclusion. Luc chapitre 12. À partir du verset 35. Nous avons veillé pour te alerter. Bible na biso boye. Babi Esther 35 na kesu na 40. Esther senido vueso lomo y vueso lámpara encendida. Alléluia. Alba reine biso eza bien to serrer ba reine biso. Et ba mine na biso eza yakopela. Pesa na bien. Na otanga Luc chapitre 12 verset 35. Bien aimé, va mine de la biso ezala yakopela. Y vosotros sed semejante a hombre que aguarda 36. A que su Señor regrese a las bodas para que cuando llegue y llama, le abre enseguida. Bien, va bien, bino bozalis ressemblance, on appelle ça figure de rhétorique de comparaison. Tout ça, le rôle à bateau, bazozela. Que mu continue biso tango akoya na libala akuta biso tango akobenga akuta biso toza préparé so abengi kaka toyoki. Alléluia. Notoloba te natobongami te tokonoluka na mafuta 37 abi bienaventurado aquel siervo la cual su Señor cuando venga haya velado. De cierto os digo que se ceñirá y hará que se siente a la mesa y vendrá a servirle. Babe sengo na mosali oyo tangu mukontinue akoya akuta ye azoveye. Alléluia. Et akozwa ye akobongisa ye
bakofanda na mesa pe akoservir ye. 38 Luc 12 38 Iankebenga à la seconde vigile na teyaki biso ba vigile ba veiller na bisaki biso ba veiller zaka 4 selon orientalisme. Alléluia. Premier veillée de 18h à 21h. Deuxième veillée de 21h à 0h. Troisième veillée de 0h à 3h. Et dernier veillée de 3h à 6h. 6h ngoloba tongwetani. 6h ngoloba Jésus azongi. Alléluia. 6h ngoloba le soleil leva mo ebimi. Alléluia. 38 ozotanga. Iankebenga à la seconde vigile. Iankebenga à la tertiaire vigile. Alléluia. Si le ayara ainsi bienaventurados sont à quel siervo? 38. Babi premier veillée. Alléluia. Premier veillée de 18h à 21h. Babi tant souza roya na deuxième veillée. To biso kuna to tanga ki media note. Ah zoya na 0h deuxième veillée. Ah basi biso Ankebenga la tertiaire vigile de 0h à 3h. Alléluia. O ezaka kobongama poto yebike soleil elevana egolamuka na tongo. Alors, bien aimé, ça va figure de rhétorique, de comparaison. Bazo comparer Moussali wana. Bah bien, si les ayars ainsi, bienaventurados sont à quel siervo. Ayar ba onde ayar biso yakolamuka. Loba ya yefsande kolamuka. Veillez. Alléluia. Bien, verset 39. Pero sabe esto que si supieran el padre de la familia que ahora el ladrón había de venir, velaría ciertamente y no dejaría minar su casa. Babia, mkolo andaku tatanda kuswa ayebaki que l'air nini akozonga anyaigo kozala toujours ya kolamuka. Bien aimé, Jésus no bibo ye kolo ndaku, kolo église, kolo fina yo. Alléluia. Bible obia ayebi ni ni moment. Alléluia. Verset otanga suka. Ayebi ni ni moment. Alors biso tozala wana ka tozokanisa ke tozo blaguer, tozo sa makambo biso tolingi. Bible bagia no sabe el día ni la hora que puede venir. Bien aimé. Soka yebaki aniauza yako veiller et 40 habits. Vos autres pues también esté preparado. Porque a la hora que no penséis, el Hijo del Hombre viendrá. Pesanga mea bien. Abia, yepsande ko abi yo pesa ako bongama. Na l'air oyo zo kansate ako zonga. Bien aimé, ezali kambuteya, ezali kambu mwinda na yo, ezala ya koperne zo tanga ki na 35. 35 elobaki vuestro lámpara encendida esté encendido, vuestro lomo y vuestro lámpara encendida. Ezala kopoya ezala kaka ya kopela. Pesanga ma bien. Alors bien aimé, tout ce qui est la conclusion de aussi ça. Bible na biso conclusion de Matthieu chapitre 22 verset 1 à 14, tout ce qui est bangate. Está preparada para entrar con Jesús a la boda. Bien aimé, vous a préparé et totuni. Vous a gobongama po so qui yesu ayeka brise masiko kota na ye na kata libala. Babite boda, las boda. Bien aimé, ngana mama espérance, bo mutu na mutazana boda na ye. Pesa mama bien mama espérance. Ba mutu na mutazana boda na ye. Ngata nya zotuna, ngamo pe na zo mituna. Est-ce que na zako bongama pona kota na Jésus na libala, na fête libala na nga? Alléluia. Bien aimé na zolo belaga yote na ngamoko. Bien aimé, koloba eza malamu mais ko sale la bien aimé. Como está tu vestido de boda? Bien aimé, lambana yo alibala eza ndenge nini? Lo tiene puesto, oza latiango, tiene condition, eza la condition, el rey cuando va a levantar ce que te dira. Bien aimé, Bible mina biso nazotuna awa, est-ce que eza la condition? Bien aimé, so eza la condition te. Surtout que dans Jérémie chapitre 2 verset 22. Jérémie chapitre 2 verset 22. Yo otanga ngo. Bible alobia balbi lisivia no lave más que el sangre de Jesús. Babia
ato sukuli elamba no na lessive na savon na bino Jérémie chapitre 2 verset 22 elamba no kotela te alléluia bien aimé kaka makila Yesu mte etelisaka elamba Bible na biso banani yo tozomona wana est-ce que bata mission ni Apocalypse chapitre 14 au 7 pardon wana banani est-ce que bata mupe te réponse ebaki te bao basukule bilamba na bango na makila Jésus alléluia yango moni bien aimé soki elamba no eza ya ko beba kokende na yo te nde tobi na Jérémie 2:22 bono sukula yango na basavon na balisite botela te alléluia yango te kotuna elamba no eza ndenge nini etobi el rey quando va a levantarse que te dira alors na Matthieu chapitre 22 verset topesaki 22 bani na 1 na 14 na verset nango 12 na 22 tobi no defrauda el rey. Él sabe que tú estás dentro, pero él puede preguntarte cómo ha entrado aquí. Bible obi na roi mo sasa ki mariage pour na mwana na ye na ba no Matthieu chapitre 22 to pesi 1 na 14 to sukisa. Bible obi aluka ki batu asali fete alamsi biloko batu babona wango ya. Aluki batu ba ya na babuate bayaki ndenga bazalaki ibakotaki bavandaki na bamesa. Bible obi tata wana bani kotambula na kata sale alléluia akutani na mutu moko aki na kata sale azalaki na elamba ya feti te loba elamba ya feti te atuni ye nde albine amigo okotaki awa ndenge nini alléluia bien aimé tokoki evite makambo oyo tikaka tokota bien avant tokota bien aimé faut to se contrôler faut minde pela faut totala elamba po to evite batuni na biso okotaki awa ndenge nini pesanga ma bien et Bible lobi abwaka libanda babina libanda kuna nde oko swamino na molili e ba biba premier ba kokoma ba dernier alléluia e ba dernier ba kokoma ba premier alors bien mettons sur yo ofandela kaka ndekoyo ala sakani l'église azali onte bien aimé yo be mimona oza furumi yo mo linga oza la furumi alléluia tant sukutu yo oza furumi Bible na biso na proverbe 6:6 babi furumi ni amomuke abomba biloko nena ta oyo akoki kobomba yango po ta malili yaka ase déranger te alors bien aimé ba bito no yekola na école ya fourmi na bino proverbe 6 verset 6 to yekola na école ya fourmi mais yo omikomsa fourmi po na kata arche kobangele ka bien aimé banda lelo mwinda no pela au nom de Jésus banda lelo mwinda no pela au nom de Jésus préparation tozolo ba bien aimé soko négliger yango otika la libanda na ye ko ebiso porte nanu ekangami te pesanga ma bien porte nanu ekangami te Paul azoki ngolu porte ekangami te akotaki asalelaki Jésus e liwam te yaki liboso alléluia e tamsu e Jésus akozonga te liwam te koyamba yo alors bakufi bakumisaka nzambe te alors pesanga ma bien au nom de Jésus pesanga ma bien alléluia tobondeli Seigneur merci pour te permettre biso na mayekosi oyo ya kotuna biso ete so tozala kobongama po tokota na Yesu Masiya na libala bien aimé nzambe alobi na biso nzambe alobi na nga alobi na ndeko mosusu ntango mosusu aza mosika papa merci po ete obongisi mitema na biso obongisi makanisi na biso opportunité oyo toza nango Bible elobi ete oyebisaki Noe asala masuwa asalaki yango obaki na ye akotisa biloko akolia akotisaki biloko obaki ni akotisa batu akotisaki batu akotisaki mpe banyama e Bible elobi na Genèse chapitre 7 verset 16 e oyaki okangaki porte bien aimé ngapi nazoyebi soki nzambe azoloba na tongwa lelo porte ye nde mutu akangaka ni pasteur ni apôtre ni mutu moko akoki kokanga porte ni ndeko moko mpo aza na bazele na ye ye azomona neti ye mutu akokanga porte te apesi biso opportunité papa apambola mwana moko na moko oyo ayoki maloba oyo ya préparation oyo ayoki maloba oyo ya motivation oyo ayoki maloba oyo ekoki kolamusa ministère na ye soki azalaki distrait ayeba ete eza temps ya kobongisa ya kotala mwinda na ye soki eza na réserve papa pambola église na yo pambola bandeko na biso oyo baza pembeni mpe oyo baza mosika e yaka kopesa biso makasi Bible na biso ete reine na biso eza na sere na loketo e olobi na biso ete baminda na biso ezala kopela
tolingi nzambe minda na biso ezala ya kopela mikolo nyonso ntango nyonso rapelaka biso po ete mwinda na biso ekokozala na place na yango ezala na likolo ya chandelier lolenge olobaki ete tozongela bolingo na biso ya liboso soki tozongeli te okoya soki tosali repentance te okoya kolongola mwinda oya kolongola chandelier na esika nango tosengi yo merci po ete orapele biso ke chandelier ekoki kolongwaka te mpo elongwami orapelaka liboso pambola biso pambola eglize na yo pambola mboka mobimba pambola basali nyonso oyo bazosalela yo pambola mpe baoyo ntango so bakotaki na malili pesa bango moto toloba liso nini tokumisi yo na mokolo ya lelo okabeli biso totiki nyonso na maboko na yo merci nzambe mpo na eglize nozobatela toyebi ete soki ozongi na butu ya lelo te tokomona na liso na mikolo oyo kontinue kosunga biso kontinue kosunga eglize na yo toloba lisusu nini lokola moto moko toye kokumisa yo toye kotombola mingongo totomboli mpe maboko koloba ete victoire au nom de Jésus amen tobete likolo maboko